Bon déjeuner de ce matin, bon déjeuner, nous avons eu un émission, nous avons émission, bon déjeuner, nous avons eu un partage avec vous, nous avons eu un bon déjeuner, nous bonne chance, nous avons eu un bon déjeuner, nous avons eu un en ce jour de mardi 30 novembre. Bon déjeuner, vraiment, nous avons eu un bon déjeuner, surtout, bon déco. Na ba o nyoso ba sepela ba pe na biso ba ndeko na biso ya catholique ba salam alaikum na ba ndeko na biso ba musulman et puis to lobi ba shalom na ba homme de Dieu ba chantre de l'éternel ba shalom bon service na ba o ba nina ok moussala ba courageux ba courageuse et puis bino nyoso de gros bisous na ba amoureuse ya sous les baobas. Voilà maman le qui n'a bino la danoise. Voilà. Alinga bino mingi, je vous l'offre. Yango na zwa gata na makoya. Ko partagez moi expérience mouke. Oyo pe nga ipe na zalaka na yango. Na mokili po na ninite. Na deka bobe nga ka la danoise. La moussa conscience. Ta la likamboué. Ta le lokoboué. La moussa lango conscience. Et ko zala malam makas. Voilà. Yango to la moussa lango conscience. Vraiment, quand on a eu bon déjeuner, les canaboués, tous les gars, tout ça, moi, copatine, la biseau, et ça, bien ma casse. Quand on a eu les gens, ils ont eu les gens, ils ont continué, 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 ko vraiment ko salaye tokolobani na lingala pona moi respect et ko tamo mke na émission oyo bazala ki penza ko salaye ba rapport na libanda maman lobi la danoise au beti sete mais au lobi trop na ba maman alors ba papa oyo wana pe oyo nzoto na ebona na ki libanda moi si na ye pa koyeba ye ata pesa ki mukongo moi si na ya koyeba ye ke wana za mobali na nga ba cousin bande ko ba weba ki wana ezali Jean-Paul wana ezali Jean-Pierre wana ezali Jean Sokinan ezali Henri ezali voilà ba kombo nyoso kaka allo bande ko na ngai na ko chape odwa de ko moi si pourquoi pas conseil wana bino pe boyo kango et bele ba benga nganga suki monsieur sili bozo betela bozo pe sa conseil bande ko makambo to betela awa et la nganga ite et telle communauté alors suki yo lingi o pe sa conseil vraiment il faut tinda audio na yo to le kisi yango ou bien soit o bengi na mission so keza live o pe si ide na yo pour so ko bengi nga o lobeli nga e suki ka ipana ngai mais alors so ko bengi bande ko mokimo baba ko yoka bako zwa un plus nyoso wana ezali ba bienfait na yo ba malamu na yo oyo nzambe azotangela yo oyo ozosala na kati ya communauté kobomba talent na yo te kobomba talent na yo te mpo na nzambe akotuna yo il faut toujours o multiplier ba talent na yo bandeko bino moboyebi oyo ezali bon déjeuner ndenge na memaka ngo lisolo moke conseil ebele lisolo eye bandeko ezoleka awa na kati ya Angleterre ezali mawa bandeko basi koma kokoko tinda ka ba biloko na ba famille na bino ba biloko eza suyé ba biloko eza maudit ba biloko ya bienté tant mso yangwana pe ba déconnexion na kishasa ba zo évoluer té tant ko tinda bango biloko wana ba koteka bénéfice eza té parce que nzamba lo biso ka pamboli maboko na yo soka pamboli yo eloko nyoso ko simbe ko pambwama au fungoli live together pa moi mi au fungoli sous les baobai pa moi mi okena musala na yo oza ko pambwa ma parce que zo sala mo na mutoki na yo ozo sala mo avec amour avec fierté avec joie mais tant yo zo sala musala na na prostitution mbongo ya prostitution mbongo moibi okay ita msusu na batike max na ba magasin bele bele o yibi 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 biloko na ozo bomba na ndako ok, na nzela ozo ko lokota biloko bakopi ko lokota te. Ozo ko bomba bomba na nda bilokos. Apo sali ba carton. Ok, so ba biloko ezanga tina ba 1 pound, ba 2 pound, ba 3 pound. O sali carton na yo. Yaya, foute lango sa 50 livres. Ma boko makasi na kati Angleterre. Na basi na mibali ma boko makasi. Na zo yeba te, zanini.
pour la nini bozaka maboko makasi boye bande ko Angleterre même oyena live together libala ya yomoko yaya esengo na yomoko olingi ba pesongo fele na pesa kalibala ofelete na kusala ngote pourquoi même Rebecca na Bible azwa kalibala ofelete Rebecca toka ba mai lelo so balobi mama yo kenyo ko toka ba mai Rebecca toka pona melisa ba chamo yo osala ngo bo yebi place puy wane zalaki bo yebi place rivière wane zaki Rebecca ba doko ni kozwa mai pona kani azwa libala nae ale yo lingi ofele awa na kati Angleterre na oba deko na nga France na lingi bino so zo sala live together na France ko na mbongo zo senga bazo bakisela yo me ya awa ba ko kakola yo Ti pe mutango soko boyi no kokakola yo bika kena e. Nalo bikende na yo. Yo soko ke kozwa mwasi na Kinshasa ndiko banda ko tindela kai bambongo futela enda kuleisa esalaibo ero kokana puiwa na poni son de kuna mino sala likamboni kopia mo valeur te. Bo kene na ba indien. Na ba agence na ba indien. Même botela ba live together bo isala maka na ba bindele ndenge za cachet. Ndenge bakuti saka batu ba pesi bino hotel ba zose do biloko bongo na communauté na tso kotika na kokomate parce que to vivra toujours na antiquité to lingi biloko antiquité archaïque alors que live together ndena sana na conception nango na bando kozula batu ba hotel soki mukolo na bokukuta na ngai moko pe na kati hotel wana yo pe na mwasi na kati hotel wana to kuta na na restaurant to sololi yo nanga mboka nyoso bozana kei me ozala ondeni parce que faut ba frère wana route pa ya ba oyo ba kokuta na me oyo kuti na senga ya mukebo o pesa te me tala ndenge boza ko sambisa ba nzoto na bino mwa mwasi wana asala ba ba carton atinda na Congo ba carton wana tanga sala kango mobile aya ka kolokota ba carton ya ya ba yisi bino mobile wana aya ka kolokota ba carton na ndaku na bino wana ba mibali moko bo ba somba ba voiture ba somba ba bilo ba camionnette ba tambola ka partout ba lokota ba bilo kos ba tambola na bandaka ba tuba zoka ba carton ba papa bo fungola misu papa place mobile wana aya kozwa carton zala wana soko mwasi na oza femme marié papa zala wana oh, tu le bande ko mwasi marié, gravement marié. Akoma ko bimana tata wana ya ko lokota ba carton. Abimaka na edo papa wana soma mutu kana e, atambola na banda ku ya batu, ake na ko soka ba carton. Soit ay ko tiki na bino ba carton. Bo ti ba bino ko na bino ko fini na kati. Après papa wana akoleka sou jour eza, aye ko kongola ba carton. Ba jan swane koba ndenge wana. Siko ba tole le baka koso ba karton. Ba si o baza insensé. Ola maboko makasi. Alinga ganye partout. Alokoti nan bilo ba jen na karton. Alokoti. Emsu ba kabelye. Lemsu ayibi. Lemsu ye na karton wana. Même pas se nga ti livre na ye bilo kwa ni koti na kati. Me karton e zaka ba 150 pon na tinda ro. Akoma nini ba koma ko bimana ba tuwana. Pona nini. Bato la ba meme la bango ba karton ofele. Mama, ozo sambu sa nzoto likola sa senganti livre. Bako miko bimana yo, a chaque fois yo tina ba karton, oko mako bimana tata wana. Ba trito za mubayi na katanda. Siko, tata o wana, yango na momoni ba commerce na biso, ba miziki na biso, bilo kwa ba kongole, e avwa sakane, po te po na nini po na sex. Sex to tiyamo a priorite. Do, naso kompwate, o sa la miziki na yo. Obani kola la ba danseuse, obani kola la ba to ba sala ke pa na yo. Ye bisa nga musique no yo matande ene. E ko matate, parce que ba danseuse ba komo sala ba caprice. O lye ba bina emso ba osa ba caprice, o koni mbali ne fwa selo ba caprice. Bo koni koni ko swa na swanana ba musicien na yo, parce que ba komi basi na yo. O seli biro na yo bien, agence na yo a fret, o zo ke no ko zo ba karton, obani ko bimana ba to ba so peso ba karton, ba client, ba cliente. Ye bisanga skombongo yo kota ndeni ya société. Ça c'est quand on linga kozwa pa X a pesa te. Po o koma memele bloko e ofele. So zana ba ta ba sang clienta senat client. Ye bisanga yo deja la rana 25. Siko ye bisanga na compagnie no ko avancer ndeni. Ya wana na mbama o mukolo mubali azo comprendre te société papa e avancer kati.
ba carton yango etondeli biso na ndako be mbongo ya malunga ya kufete yango ya kokena ngona Congo ezo mona na te parce que mama papa koma kolala na ye ba client nde komo bala lobi la danoise na kangi mwasi na ngai na na lobi oh makambo oyo makambo ta bo bini bo publier yango wana nga na sina kanga mwasi na nga mais na bi non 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 il faut nga pe na beta li sola mwasi baka bwana na mwasi ni ana kati Angleterre akanga ye baza ko passer ba rapport na nani na papa oyo ya ka ko soba carton alors ki pe ba yebani parce que tanga ya ka kotika parce que mama fungola ki commerce akome ka ka ko soba soba carton kotinda tinda na profiter akomo bimana papa wana donc papa wana si akende ke bamboka ba bimake ba kina kati ba Hollande ba Belgique ba Allemagne ba wapi pa lokene ko soba carton bato ni sa ba conteneur mais bazo bima papa so kenai musika longwe a na Londres aketi Manchester aketi Birmingham aketi Glasgow aketi soki ba wapi juste ka pona nini ale kenene ko la la basi ba carton ko ya ya ofe komole lini ne business te congolais ni ka business ya sim ya masoko voilà le terme alingi business en bon côté a mata évoluer lobi lobi ba ndoso ba carton o komi ko dédouaner ba voiture o komi ko dédouaner ba avion ba jet ba te congolais ni bon côté congolais ni na e bon côté congolais ni bon côté alingi business e ka fo e be ba kaka o fungoli magasin na yo papa fungoli magasin na ye ale azule ba makangu ba mama ba bandi ko ya ko so ba makaya bo fele ba made so fele ba mbi ka ko fele ya ya balali yo ka pona mbi sa ka balali yo pona made so balali yo pona kwanga bande ko alors basi basko ba ta ba boutique wana siko ba basi o ba mibale ba bazala ba boutique siko ba kanisa ka basi nyoso ko baza légère o muno ke na boutique boye o ke sombe loko mama wana ya mobali wana zo tala yo azotalo oh nazo ngaso ko tali ngo mwanga na talio po na yebi deja place ni akomi ya mwana ba boutique minga ba africain ba surtout ba congolaise na kote ni soute ye na ngai soute ona ke so ba kwanga ona sa beauté na na mama na ngamo bo na bengi e na zo ni miro na e aselinga kwanga itiki na na ngapo eh nana ndiko na ngamo ba kenekin mutoka ya ka ina bisa okaki bele na kangia ta motema na soba ta 100 livres na boaki na congélateur parce que sozo ke na ba boutique wana oligo ke sa li kamwa bien deja mukola boutique mama wana mo oh, parce que ba boutique za mingi ya batata ele moi c'est na tellement communauté to baby ça moi c'est soa mwika ba congolaise ba abandi odongola mio mais bote ka biloka ba congolaise c'est quoi yo tso ba biko dongola ba client ya ba congolaise ba nani ba yo sombela ale mwa ba magazine ba mweza ka silence absolue soko ke kune kauka ba ba kota ate ba mama so akoma ba ko kima parce que mama wana akoma otala ba tumbisu mabe pasteur a sa l'église na église e tongo mandeni o bando il faut ka bando bi mala ba ndimi na yo na ba chantre na yo soko bando to sa yo te pasteur place église e koma moitié moitié ba tumbi ba leto misato ba yo ki kopo wana ba sani ba kimi ya ro bando kuna fo boza la président présidente okupe sa nzoto no pona ba carton te pona ba biloko ste biloko wana ta ozo pesa na kongwe kusani iko marché te bandi kono ba oteka biloko na mbongo iko muna na te parce que satan diabolique ko tu wana oza marié yaya soko lingi na yo o bandulala na ona papa ona ba biloko ayaka ozo ba carton zala yo imoko femme se zala na nda kuno zala yo moko sala ba bêtise na yo kuto ko libano azati mais tu es marié avec tes enfants mobale ya kangi mwasi na ye lilo ba kabwana ba beba na papa bilokos abila danos beta sete na makambo ya ngwala ba ndeko na to yo ka conseil ya ndeko na biso apesa ki pona basi oyo mibali oyo pe baza ko bimaka na basi pona ba conteneur to cha conseil na ye ko sala bien makasi oye na mwana ngo epi kote so na komande ni komone a yango na chela bino oyo kamana bokebi nyonso na yango pembeni awa.
Parce que dans ce microphone, il y a des gens qui sont là. Bonjour, bonjour la dame. Ah, vraiment. Merci, maman Bonnie. Boutabana. Yomoko santé, ça va. Ah, oui. Et bien, na libota, samba zo bate la. Qui m'est allé, ma gueule, ne peut pas m'occuper ici, la raté. On lose la pardon. Kati soupoine. Tout le monde a quand même qu'il a rendu les autres kindi. Zambika, na mawana, ya, ça n'a contrôle. Maman la douanaise Nathalie. Boyo émission au salut à maman Oyo. Bazo sala. Il va dans le show. Azo pisa. Bao pisa. Nan papa nan ingifa. Ma kembisi na libanda. Na sima container. Non. Trop c'est tout. Ma maman a bisa ba pito vraiment. Maman la bisa la douanaise. Ok ba maman. Bon ba papa. Papa wana azo sa bêtise. Wana maman ou te y était. Il n'y a pas de famille, il n'y a pas de banane, il n'y a pas de bandit, il n'y a pas de kilo, il n'y a pas de sémé, il n'y a pas de frère. Il n'y a pas de soucis, il n'y a pas de soucis. Mais il n'y a pas de soucis, il n'y a pas de soucis. Il n'y a pas de soucis, il n'y a pas de soucis. Maman, l'émission est salée, il n'y a pas de soucis. Maman, il n'y a pas de soucis, il n'y a pas de soucis. Bazo filmé pe ba tiango na ba réseaux sociaux mobile na mona ndenge ba mama e beli bazo pesa na kulumba na ba zela ba conteneur wana ndenge bazo ketika ba bilo wansu ba oke koteka na ba bomba na ba matadi ba mama e beli ba komi ba bula kaka pona ko komi ma bazo meme na ba conteneur na ba papa ba sa ba conteneur na ipe na ibi iswa moko izolika makamoko ya ba conteneur oyo. Vraiment, moi, je suis un petit peu de temps. Je suis un petit peu de temps. Maman, je suis un papa. Je papa un petit peu de temps. Je suis maman petit bini na tongo. Je suis un petit peu de temps. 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 Je suis un petit soko dingo futa na ombongo te alaliyo après biloko ekei ba tata ba kuma ka ba kuma ko sala ba conteneur ba kuma ko bima tongo na banda kusu ba kei kaka era kuzonga eba ni te yo mwasi na ndako koloba te kotanga kutu kombo te Allemagne yo tsaka ka conseil en général na mboka nyonso ne tro ba papa ba kuma ka ko bima suka bimi azana bis a banuki ko lokota su biloko le msa ko ke ko somba biloko ya occasion internet babenga kinga koto babenga inga koto ba tu bile en allemand ba papa bile mabala ezo ke ne pena ko kufa ba misuba mabala su kufi ona yebi couple moko mwa site li bale ute ko kufa likolo kaka akina opesa nzoto na mutu oyo amibira ki ba container yesu ka kiki sasa ki ko teka kaka me na tango ba bazo tire biloko awa afuta ke lokote li bala wana su kufi deja se sali. So ina bosa nite kuhusa ba 4 ya ngo depuli bala wane kufa. Naza mtu na iba ki malamu, tufanda na bango pe bien, tu iba na kipenda tre bien. Ne, bas kuyoka, kaka kuyoka, kuyoka. E, akuma ubimana papa kingani, ami maba kontener, siko baza sunda kumaona mobalite. Mobali so atikai akinda. Ya tikana na bana, nyo so wana makamba soni. E, ya ngu mama la danoise, beta lisolo, bandela lisolo kaka oyo, pesa pe konsei na ba papa. Papa po ba okima na banda ko mona bima ke nda tonton atika libota yango moko e opesa bana ba conseil ezate e okusimba ataba divora ya bana ezate e okusululana mwasi ezate soka uti kuna ba kuto charger ko tambola tanga oya fatiga matina mbeto lali tongo etani akeli susu samedi dimanche e koma mokolo ya okeni ko luka biloko ba conteneur bongo lendi na vendredi a osala sikuba kayuya na konta lita na ponda ku eza na mbongo ya kulia bongo sikoyo bana conseil na bango na to priere ya ndako papa ba osala lisute to ba kukipe makamba bana kubima tana fami ikusala bana osala ebando sala masute musala na ba papa ba poni de lendi a dimanche sikoyo fami bazo tikela ngo bana ba mama ya mwana ba mama pesa conseil likambuka oyo monika conteneur wana zongisa yango lisusu bandela pa mama emission mpona bapapa total batata oboye baosala makambo wana bazali bamona pe conseil mingi eleki kota bamama ndenge nalandi yango me batata pe oyo mpe bazosala yango bazali awa pe toyebi bamasolo ebele ya batata oyo bazokisa baconteneur baokisa mobulu na kusa mobulu na afrike baza wana bamisusu omona na kati ya batelefone na bango
ba mama oyo ba pesaka bango biloko wana ba misuba koma ba makangu na bango donc ba koma kobengana na privé ozomwa kaka ba ndako ezokuta mubulu na makambuka ebele kaka ozomwa kaba papa wako kisasa wako sa mukindumba kuna te awa pe na nzela kaka ba container o papa wako memelanga biloko na 5 carton yako ozwa tango kaka papa wako ndikuna akoti na ndako a family sel abeti makimbisi abini Yo nanda kukuna mama upanda eh musale sila kino kite wanako charger siko na sala nini talaka bambongo apoto za pasi ifo beto bakisara tambongo na da privé papa zokende azoki sala musala na yemu susu na libanda yo mama zo ibati yango moni malade za partager mama malade za partager yango na kakatuka yaya soki okosa okusunga pina mabota ba mama bazomona pasi ba papa pe bazonyukola pe ba mama bazali ba mama pe bakoti musala ya kontere bazonyukola pe ba papa bazali ba papa musu baluba sute akomaka kotikala pona ni mwasa zonuka mbongo batonga na kisasa soko ningolo ba eh yo sala kanini ngambo nazoke kisasa nazoke kotonga yozomona ba pasi ting na okini kucharger ba kontere nyoso wana ba mama ngu baza pe ba impoli o basara ba container wana baza ba impoli ba banga pe mbala batte so ni sutu ya atira azara azo ra container mobali na yo mutaki na otika bilo azo manki na mbali na so ki pe moi si mta nani mobali mutatira container azo manki pe basi ya baninga na respect zatiniti o respect zate iza mala mutem ba via boy Mama ba tunanda kwa vandi na ekimia yo okelo ko sala misala no ya bien te libanda tango me mama ladi nanda ku lobi na lobi ekomi ko swana bitumba ko kabwana bana ba komi ko tika la kaba momo ba divorce zo continue en tout cas sala linga ma wa komona mama bo jeune femme bo bazo filmer éclairage makasi bazo sala e ba rapport sexuel na libanda na pona vraiment ça on ka ba to ba ka ça public ndinga sali wana vraiment lobi lo ko la mbwa Merci. Business na oboyoka ina mobile no na kati andako ezande yemosusu business to boyoka ina ba camarade na ezande yemosusu business to boyoka ina ba soki kwa ke ce soit ezande yemosusu mais business na yo obani ko sala ngo obani ko kenzela ngola ozu ba petit moko na ba bima na yo pona ba kotsa ko biloko na chobo o baby sikop ozala jamais béni business na yo ba papa o papa ya ko lokota ba carton em so mi me pola em so za ko tout sanité em so za ni bien té mais ozo pesa ka nzoto pana biloko ki ndo fili ya ya o komiti na niveau wana o isko zo tala ndengo zalaka o teni ndengo ki na kishasa ndengo bimaka o teni ndengo ki na kishasa ndengo lata ka ya ya tena ndengo lengi saka bato kishasa so ke kishasa yaya madolina ye yaya brigitte ye ya brigitte ye wana komi tena li papa chanel koti na likolo yaya me ya kota la mobali obimaka na ipona a le bureau na container mimi pola tina te maboko ikubuka maboko makasi me elongi makasi Nde mobali ye wana yaya nyoso ka wana pona nini ba kotule biloko fele bale oké même na boutique ba congolais pona madesu mbisa kokauka bito ye boutique sa se ye papa wana zo ya boutique zo bima na yo mama pona ka madesu ah congolais boni boyi ko ozawati eh même ko bande ona psa ki sa ba osala ngoti me yo na poto osala ngo wana ki mboa ki ngulu ki nini to yebite abona tande a sali to komi na épisode de mususu oezaki la musa conscience to yebi ke décembre yango tango bokanga ba carton kotinda mwa ba biloko kanga carton bongisa sa 50 livres na yo ezake tata wana ya kolala yo pona carton biloko no ke nomu na kisasa bandi kono ba ozala benite surtout pour les femmes mariées abona tande salut wana mama leki na bino la danoise oningoli ngate na mama leki no nako pono contacter la danoise c'est simple obetika ka 00 44 74 59 62 52 17 Ozwingai na pepe le nyo soto. Abona tandia salut, bisous, bye bye. Bisous, bayo.